Mbote na ba oyanga obalingaka la patrimoine de la presse congolaise toujours na kati ya masolo savoir plus babi yo okoka système adule veut dire moi la moi soit beza Goliath veut dire la beza Goliath avec tendresse et moi kata muto apesanga et bongo na ngamba ba Philistin kuila mosi yaz kandeza la veut dire ba ngo vient na kofiolo minde pa patako ba mbote ba gros bisino na yema be na sema colère na sema douleur dans la bonne mona vient na ngai Carlos Bobo à partir à Suisse, bah gros bisous mon vieux que j'aime beaucoup. Et pourquoi pas na yo Amperex Saint-Marc. Amperex Saint-Marc na kata France, ya yo Iyobe. Hein? Kafou toujours tout l'air kaka des alara. Bah gros bisous du sous na Clément Kadima. Viens na Kalata on entama ko na kata Congo. OK, la patrimoine de la presse congolaise a pesibino ba mbote o ayo kita côte na carnet noir. Lona kiti na kata Dallas. D'autant que Dallas Bisca Claudio Bokelo a senti qu'il a coûté na yolo. Na coûté na artiste et comédien. Dongo Damien. O abosaka na groupe rénové qui kedi. Toko beta ma solo à faire 7e bagarre na Kisinjora. Nana lobaki vérité na kosaki. Bana ki bana braza marambango ne tokoye ba onga nezala. On a na mwangambo na côté à Damien, il passe peka artiste et comédien bien, le barapé bien. Azane pe un message tout le belara makoma marambo des alara. Yango na kenangamba Régine o senga na Aristote Banza. Et Patrick Ndabanda baba Patrick fungolanga image. Na ninga tendresse quoi. Pas mon invité na mimi bango na kati ya savoir plus. Merci à vous Patrick Ndabandongo Tosindongo Fongolenga image pambate marambeza ko yinda la patrimoine de la presse congolaise au PC la ga elengi artiste invité na biso yeyo kaka Mbote Damien Mbote Guette la mignona. C'est plano benga la mignona ça la ngaba yeye Boni Santa mouvement rénové Kikedi. Bon, rénové Kikedi 100% au four au moulin. Nous marchons selon la conjoncture de notre pays. Babi mikolo bo kundi mutu ya muntu liboso ya bo fuluki lisusu. Ya boulot. So ba bito kundi mutu to fuluki. Ba ba kunda ba fuluka. Doza boulot. Ya boulot mikolo. Nana yaki na nani awa. À part ça, na moni santé kitoko. Brenda Kaniki à côté de moi. Bona condamné. Wa sunani. Brenda Kaniki à côté de moi bulldozer. Na bengi ko bulldozer ba basi nzambe ba ko me belé. Pas moi salibala. Basi nzambe ba ko me belé. Il y a comme ça bulldozer. Tu comprends non? OK. Donc le quoi peut na pembe na soutenir santé Saoudi talala. OK, to côté lubuna biso o memelinga mbangu awa ipai na yo to belikambo ya guerre ya Kisinjora na 7e bagarre oza au courant makambo ndezoleka na likambo ben ni 7e bagarre alobatika ne kilele mais Kisinjora a lobi makambo kaka ndenge zalaki yongo to epa no meka ko expliquer biso eza vraiment nini makambo otozo yoka o essayer panza déjà monde entier. Bon, on va peine azotala encore na ba réseaux sociaux ndenge zawana. Mais ce qui m'ont a fait dénoncer, ils ont fait dénoncer. Parce que yo lobani, na tambola na igete na vimo songolo na biso ke na tambola na yo. Simple. Muta se dénoncer na lobina zagi les na bebisi ba fille belé, ba bebali musuba yebi bazali, tout ça le lobina sambeli na comprendre que na ki diabolo. Na comprendre que na ki na kubunga. Na landi zela ya nkolo. Ils sont normal. Ils sont normal muta bongo ni point olinga ngote. Et comme ba débat pourquoi? Ce que mon atangi ozagi lesbienté, le bac est 7e bagarre, aussi nazagi lesbienté et comme ba tiraille maté. Na autre émission na tala 7e, na tala Kisinjora, na tala baninga mibali muso o tangaki, c'est Kisinjora comment ba question na 7e bagarre na au bétail. Alors bon. Ah bon? Nga na tala na bétail, mais nga na 7e bagarre. Mireille Loningisa, oui, comment on jouer là? Yango na Mireille, tu es bien, nga pena begi na komba Mireille. Mireille Loningisa na yebi, fiona balukaka. Fiona balukaka, ça sportif. Natala ka mission na bango do wana na bureau na nga ya tongo place azapena na PC Mbote belé Mireille Loningisa 7e bagarre Damien PC Mbote oyebi lelo songa sala ba arba nini na sepela na 7e bagarre donc ça dit que tanga lobi sali que lesbienne na ye amon ka bebisi ba se belé lelo nzambe abengi pembe na ye atubeli to kumisa ye merci nzamba sali parce que ça na tanyo so muta pengwa ka pengwa so ye ba nzambe abimi liboso na bila yiki mabolongo na ye to plus courage soko zala na ye tanga beti ba seta tanga bino ba kombo ayaya so to saki ko pa bo fallait pas le ko tubela utanga nga to solango kimia soki yoke na ngo likolo
bato nyonso baochaoka bakomprendre ka olandela ngo boyende ni sika ebi mais na ngambo kuna tomonaki pe artiste et comédien moko Shoga na yemonaki pa s'enflamma kezaki penza nini pa Shoga kuna bon nga na ye penza pona tanga bakombo ya artiste comédien pelete mamba Shoga wana na yebi yango temena yebi ki ba wana ba pire petit 7e bagarre ba pire petit 7e bagarre mais je ne suis pas venu ici pour faire leur publicité. OK. En tant que yo camarade ya to pire petit ya t'es pire petit t'es pire mutu pire mutu ya cette voilà na petit na été. OK. Na petit so kika kuna wambiaka na mba 7e na parler nanga biso so ba shit. Biso no ba fit so ba shit. Na mba 7e bagarre na parler nanga so azana yoka wa mutu nanga Mirel Ningisa bazo na love président Zorobabel qui est à l'époque métro Gratana Lizibampio Gratana kenda mon est aussi oh dina yo ki komba Gratana parce que ça fait longtemps na yo kara sou kombo na été sur les années Patrick Nda batala ka système on des alara yo mo ebikara mon grosso j'étais sali à Angola. Ah bon? Mon grosso j'étais sali il est en Angola d'autant bazo ya shenga wana ma PV ali ba yebo ba na vansa na sala na zaka na vers moi munene zaka vers la 7e bagarre basimba ngote na parler et quand a bouté moi premier ça munene nyoso mba mo soka face à la vers wana de talara muto wana de yemta sala na ye baba tu mususu ko ba président na ba père na ba zoro ba nan tout de comme de loki toko boy donc azab na biro kati sikotongo yoyo kaki ki 7e bagarre abongoli motema atiki ki lesbienne et ça là qui on dit na katantima na yo en tout cas ça là bien et ça là bien mutali bunga soka yebinzela sembo faut komisa nkolo c'est-à-dire à persévérer na mabe na yembe dans ça na mabe makasi azalaki pena lele tant ye mokazolo ba c'est que c'est vrai alobi na landi na réseaux sociaux abiki na bebisi ba fille ebele mais na sengi na bango lelo ba yibaki nga bongwani so ba otika nzela ne ezala bien donc ça dit mutabungwani na olela bela mutabungwani yo yebisanga mire mama iget na sa nini mutabungwani na ye to sepela to beta maboko to komisa nzambe te parce que so beta ba rankini pona nini ndeko nanga kisinjora oboza femme mariée bobo mamoto mambwana sukelo on est ça la passe na motema ya kisinjora eza nini vraiment juste yena ba wela nini c'est comme ça basala barando la bango ezaki ya kati suke bimi à partir du kambo ya 7e bagarre oyo si peut-être comme ça na ebité mais kisinjora lobi yazaki les bien té ya ebi 7e bagarre té 7e bagarre za la camarade na été or ce que surtout on dit bien tout à la 7e bagarre a succédé kisinjora na ba porte-parole à Koffi Olomide Kisinjora tanazaka na lungbe 7e bagarre ya okota c'est-à-dire tout ça to comprendre bien ça ba bayebani mais ko wanga na mninga par rapport ya so ki mabeza ali to sola na kimia so mninga bunga ki mission na poisa na ndai na seloba ya iloko no sali ngai na sévérité ezonga te boko bundaka te po yo ba na beta e tamso koma kuna boy atio na tatami ya kitoko te maman mninga zate ba collègue pour maman so ando beto ta komi koko o mitika mais so ba collègue mo beta mninga zate donc ça sans soit mais à part 7e bagaza pla ba misusu ba koma ba lele ba se belé na kata ba surtout ba artiste ba actrice comédienne normalement on a je ne suis pas venu ici pour citer l'air non ou bateau ba koma ba lele na o ba mambo yo tunanga o comment lele ça n'engage que elle na o pas commenter etalika ye donc na ya pona lo ba mambo yo tunanga ko citer nga mutoto so tuni mutu wana ibili kamne na oloba to na ye pona tanga ba lele tenga no sala pebisa ba lele ngamona nanga PDT bona couple ambe balele bazate na rénover kikedi ata bazali na yebi bango te pona mona place basala ngote comprendre rénover kikedi ko meka kutu na groupe wana te groupe moko ezana éducation ba groupe minene ana ngote ozo comprendre mamna bisao côté kuna ba déjà pamba ne ala raté beba na trône les best boka na raté zala vraiment bino pe ba misus bino peto lo bato lo baté mais ma bofon me misu ba matoi ba munoko marangu ya ba 7e bagarre ya Kisinjora tandis que bino moko pe na ngambo na bino kuna pe boyoka des raté na les best zara nini vraiment président Jeannot de best la PC mbote on les ambote mais question nango répondre te to beba na yete bobeba na kapiyo beba na yete to beba na yete pour ba alterne ba triste mbo mema na ngambo na bino est-ce que yo mona groupe wana rénover kikedi ya muke to groupe no mona ngomu kito mona ondeni ko ça j'étais ba kuna bo mona ba mike mais mito eza kuna minene koleka bato mona ba groupe so minene wana nazo souffrir moi za groupe bana mike mais za groupe bata mike te to doit na place to mona na ebité mutu tout au jour ako so ba kombo na kata rénover kikedi avenir na za leader ana groupe ta olongba ake groupe mosongolo to kwa bima sala ya yepe simbi mais comme na ba noter soki yo za kana ba na okuna ba ya kana groupe na biso c'est ko yebi ko apprendre ba noter
éduquer bango très bien ba comme ba leader so ba lengi ba kena kona ba biso to toujours ka to yi ka piko premier na zoro ba ben on le matin un jour na yi bien côté on finge un jour na yi bien côté bolo ba ka bo image no bomba ouais Aristote Manza Aristote Manza ibisa docteur Milton Voss di mamenga na France a garder linga image bien parce que to rozonge la Damien yeyo na zongi c'est lisusu OK Damien na kangi moi elubongo na kangi mo finu kuna na rat na nzungu na biso ya mbodi to fondis ko nzungu à 555 likambo faire inosbi na Ferregola na Fally Ipupa na tena faire à part na zona inosbi na Fally ndenge ba nungu ekoti entre Fally Ipupa koto innocent finga ndeke ok babenga kina kombo aigle en tant que mwana mayo zolo bani pour likambo bon ils ont encore kozanga ba respect ya mikolo ils ont quand nous autour na émission autour na ba question na bantu tuninga ya roi de best na respectaka o nyoso benga mi président azala na AJC azala na aja likolo lokola sa comme leader na opesa ba respect alors ce ba respect wana auto biso opesa ngana lobanga ngana pesa kana ba président wana iza ngai éducation na zwa nde ekumbinga bongo batu mususu ba na éducation ya bango il ne subit as musicien Fally Ipupa de Caprio a musicien mais na âge Fally amkolo c'est qui comment dire c'est Inosbi à respecter Fally Ipupa ne mo pe na faire égola donc il y a gozala mwana moteke akekota faire afingi Fally donc mutamta luka base na ndenge na ye quoi pona ngana benga ngeza base selon yo muni ngeza base za ngoteke yo impolitesse les impolitesse te mais za base Inosbi akota bitumba na bampaka tanga akota bitumba mpaka zo yebana et puis on maintenir place na comprenez yango ya la tu connais ma bête to solo belaka parce que les cameroun même Claudio Bokelo le belaka nga même dire merci kaka à partir à Djoubek na golba mwanga la famille tango na staff mwanga sa 565 toujours na kata Djoubek babis baloba ki boye tuna Damien dongo balela fort kata Djoubek balobi tuna Damien dongo boye innocent na Fally Ipupa na leki moninga na mbongo mais vraiment mami le bana so na lobi mabe wa boyino subia yininga tanga otala kombo na tamso ka fani na place atala ka TV so na lobi mabe wa DiCaprio ayininga tamso atala ka ngapa ka fani na place nazali mais le choix est clair Fally Ipupa na mbongo koleka Inosbi mais kuna langa balobi ke innocent comme world koleka Fally Ipupa akomi world akomi na mbongo ebele parce que abeta ba fitting na bataminene ba misusu ba sala ngote na kata RDC tala fitting za mbongo te fitting za ka ko créer connaissance ko yeba na sous plus buyi bota mbongo mais za ko créer Fally Ipupa ko sa blague na été ko sa blague na o mama musique na kota ngote mais tellement tout na biso que non Fally à patron te Fally à patron atika bloko na Inosbi tika bloko na petit mais arrange faire ba somba ki o faire à lobby Fally akosi o Fally asomeli mwana na jipte tandis que imo faire asomeli mwana mais ya Fally alobeka metomoni ngote na côté na o ki mwana ngote na tikalo yo kangote do faire pas someli mwana car bomoni faire asomeli to car someli mwana car vendre bomonité mais tata so asomeli mwana il faut la sabino oh c'est quoi qu'est-ce qui ne va pas tout le monde qui a polémique au niveau ni tata someli mwana il faut ba on a TV so ba sala bon ba sala mabe mwana za yo mtu boti mwana yo sombeli mtu ko ba na TV siko le kumu na weza api o falo bi misabiso pe ba minerval ne se foutait la bonne la classe ah mais c'est normal mwana ngamo na sombeli na betela na biso na TV te pardon yo na ngana mama so na otanga kombwana yesa pesa ailo bate nani wa te bolimbi sarap na lelo brina kaniki ka ya lelo la na côté no bien ndenge non moni mutu asombeli mwana loka lobby na mutu kuto azande ono te bana ba relation ni mususu mais après sur loka lobby te sikozo mona te ke yo mutu osombela mwana obo mwana obenga bandokiti obenga pela ba chol ba loka mwana tambola ni na mutu ka sa ni nyose c'est normal mais yo sombeli loko lobby pourquoi obimine ka obimine ba réseaux sociaux na sombeli mwana nga pourquoi te biloko ba commencer à bisone ya yangote ya yangote mboko to le nzala to na pasi boluka mbongo boyede bosala babloka minene na mboko oyo bocreye baécole bocreye bahôpitaux bocreye baong ya minene tondima bino bambongo na bino bavanité osombela bana bino bamituka wana bina ntina te biloko wana bina na sepe nango te comprendre ok tofungoli sikoyo nzungu na biso ya mbodi oyo babaka nzungu elambaka loso kitoko nzungu alibende oyo bakoko batika loba nango mama Laurentine Bisako tozongikana likambo ya baartiste ya comédien papa
base yango ndi makambo yango wana tozolobela papa toloba te ok Damien tozoloba te papa likambo oyo ya VOA oyo konzi artiste comédien tozoloba kaka tokobenga ngo eza pressé ya vie to kaka pona succès to pona base parce que VOA panzani na mibali bakoti na tuka lobela biso na mibali lele ndeza basi na lobi yango mais ce que yo yebisanga yo mutuka na VOA moteur na weza wapi ezaka na sima Patrick Ndaba parce que yo mwana mobali okomi VOA c'est-à-dire moteur batia na sima musala oyo saiza musala basi ngapi na yebisanga boy skizanga bana poto ngapi na boy yebisanga ke très bulumbu na zunzo to na koti na sima mwa mobali pona sa nini Noka poussa noka elenga ya kaka tunaoka nini ce n'est pas normal elenga nini ya kaka elenga nini ya kaka ko oh est-ce que moi mobala ko sandeng wana vraiment ce que pour ils ont mis na tabou so sans tabou ngana ba malba be plateau c'est libre loba toza donc toza yoka toza émission za polele toza besoin au loba Damien parce que ce qui maman Joyce Philo Matadi a tindinga pa na parce que biko za mon la moko respect au fin raté lobela biso de vérité ko bomba te Marcel Kuntakite mon grand frère wana américain mais na kata France motema mama Inès Kanga Mujinga atala ka émission na nga nyonso salaka ba valeur apesa nga na ko bebi sangote abanga tu parles très bien n'osez jamais remanquer de ba bêtise na kata ya ba chaîne oyo ya on a vu que le ko ezana tabou to fanda kimia mais moi na mobala ko ko nzoto na yete achango na nye donc c'est bizarre moi mobali ba pesi nzoto asangisa na mwasi yo mobali ozu nzoto comme na mona ke on ba réseau mo film mo so garçon mo artiste pe kaka azo lela mabe donc moninga ni mobali mtaw salema ngamba buzoba c'est ça normal te ba kisi bozo esimba te ba kiswa ba ya mabe ba kiswa na mabe so ke panganga mo peso kisa nengo na boya nganga na lingyuti comment yo mobali ko mi trouver c'est normal ils ont mwasi défense à l'olenge wana ils ont mobali te batika ba mibali bosuka mabe ba mibali wa bosuka mabe bon comprendre que les certains bagages ça les lesbiennes ma bongo na zongi na mwasi c'est à dire comprendre quelque part que mabe zo ya to ke na mabe azongi bo bino mibali bo ki teka banzoto tala otala ba TV na ba molelo ma bakanga mo mbali PD à c'est ba ça ba make up la ta comprendre télé na butu pa termina quoi ya bempejo tant jour na OK no na chambre bo vivre ndini bo bandolo banini bébé chérie je t'aime I love you autant beaucoup on a fait bosuki wapi bazo kende pe na bambeka par rapport qui est bato ba bimakana ba PD baza souvent batakisi baza souvent bato esenga ke semence no pesa ngoka na moninga mobali ba vina bango ya lokote au mona ka mudu benga peda yengi ma lobi atomber za par terre pour ba rinya rapper mona ma baza pire pede ma lobi yo kalar o nga mona ngona na ba réseaux sociaux nga na ba pede ba changa litoyi ah bon oh na souffre pede ba changa litoyi pona na lobi manene senga Damien quand na lobi on a lobi maloba na loba on a lobi nga Damien na zonto to na chana nye est-ce que ça peut être normal tiens quel le bateau ba misala on chanto to na nye mais ce n'est pas sérieux. Oh là. C'est quoi tout ça le bas? Et là quand on peut tomber qui m'a cassé carapon ne pas artiste comme des ko ba musicien mikolo kuto ba tiki na mo Chicago le ko Nzambe o ebi marambo talanga do pesa nga batoli. Ya on nazole la ga el Chicago le ko Nzambe na oliate Lionel Windu la fungwama. Papa tongu makambo etelemi kapa ba artiste comédien. Ozoma ke la lika bisika la lika bis eza vraiment nini? Vani ne côté penda na ngamba ba artiste comédien. Naïb sur ah ok ça va kisi ça va misalo ba ok luka ba blog ba ok luka pour na succès pour na ba mbongo ba vina ba ngeza lengo ba balingi mais so vandi kimio ozwa kaka so ok luka ba vitesse wana oui ba kotobolo ba tobana ba tobola ka ba tobolio ba peso ba mbongo osana mbongo loko te ba bendio mo ba semence ba bendio mo ba chance ba kenango vous comprenez ngaza ki afana comme artiste comédien nazana na jogoti na bitina mamba bali na mona na mamba ngote mais tu es na mamba théâtre ka ozolwa no kosate petit nanga Julie Manziba na kati ya Super Sport na Afrique du Sud aib marambo na oloba bango ba petit ba live na sima na mambo itali mamba bale na bale mambo ni zate mambo na théâtre pour kindo keleki yo lo sa musa na ona bonzambe o répéter no ka bien o misano ba tema bien o jouera bien au peso mbongo mokili welingo obi atana o jouer mabe loko ba chaîne nga TV comme so ndenge nini na bi bana mninga nga mobali na osana na nini bande ko nga ba artiste botika bande ko ngo bazaka ba ke mobali bino longo bilambo pesi mninga mobali ina place à salite nengwana ditala ka nyeso osumbanga nzizakini
bosiko yozo yebisanga yeke nga mobali nasala mamba ndengwa botika bomi boma oya mokila nzambe ya mokila diable te ba diable bino bokotsa bozala suka tozaliaka mo ba o to tanga ba kombote po to sala ba publicité te o ba PD wana o ba tika ba borna bana ba cha ba farata na ba sakana nango na mibalo ba nyamuka bango di fa au diable ba kena diable to kara wana ba artiste et comédien siko ba actrice quand to vendre liawa te siko ba actrice comédien ba la te pona nini malgré ba sala ba bani wana basi côté ya basi ah bon mais so ba sala misala bien ba tomber na ba jib ba la te ça dit ba commissaire na ba mos quelque part ba mona mibali nyonso ba ile roté mabe nango ya nini o le kanate vous akitoko bazu numéro na tonton mo ba ngio OK au solo il y a peso ezango pour ça tonton soupe mbena ka bengio tonton soupe mbena ka bengio zo mona ki non na lingi 5 jo o sombela nga jeep o sombela nga ketch o sombela nga ngandi parce que ozo ko position ça sauter trop serwana lobi nango mukolo read sera quartier o vani na balabala o beta masolo a quartier mukumbita ngata ona zalaka mutenga basombela nga ketch ngata ona zalaka mutenga basombela nga jean yango zo pousser ba artiste lelo ya makasi bino zo mona ki ba koli me ba balate trop de love bana ba bolingo ebele o ndena yo ko na to ka masa moko ba utolo bangwa la richesse ba bêtise ebele ba lobi ba basiliki oui ba to basiliki ba yebi makambo ba to basiliki te ba yebi pe makambo c'est-à-dire que ye alobaki o ye azalina o ye ayebi o sala te etalio te ça ne te concerne pas donc peli moto penza yango libanga wana ezaki lokwa jetamaki kana na mulili o esuye yango ba défendre o pe suye ta vandinier mais moi je félicite plutôt trop sûr na ba agir te ça dit que ezu na ba motuté parce que les collègues alobai o eza katela motema na ye o ye ayebi so ngana bimana ngai te na motu na Hollanda te so nga pe na bimana motu so pe na boya Hollanda te donc tout c'est dénoncé te ba nzele na biso ba yaya na biso ba leki na biso ba sara musala so bazo bala te plus eza ba acte wana baza na ba bolingo ebele parce que tous les bolingo zo donné parce que l'enfant na moko comment na comme on na perdre d'où na zala kana lobi okoli lelo to na mars lobi to na mai lobi to na bil lobi to na tito ko mabambule esa nini ezokende mutakola kandengo ala 10 jours au jour surtout que bino basi nzamba lakela bino pona buzoba na bino bimena diabolo sanza nyoso botanga kama kila donc ça dit chaque mois ça cola chaque mois parce que tant yo yeba te ko cola chaque mois OK na ba bêtise o suka niveau ni monyango ezandingo wana donc yango pina na ebisio le lenge wana na pesio banzelo wana batika bizo bana bazona ba mabala na pesi ba mabala na kombo na nkolo yoko mina mama shati walon bana prophétesse ba nani na lobi na kaka kasi mama shati ntela walongo mama prophétesse moi c'est apôtre Zorobabel qui kedi de ça biso ba o bango ba okamba toza ba ndimi na bango ba apôtre na bango ba o ba otika ba so ba tika buzo ba mala ba mibali ebele ba ozona ba mabala mais félicitations vraiment na groupe à rénover qui kedi nazoma mabala penezo kende crank là kalate pe tozo invitation ya yo kalate boza à l'aise nzaba e umela te o mama bali bala est-ce que yobi nga damien o na lo ba na TV boyo ka nga damien non lo ba izali misuda polele nga na vie na nga na réalité nga sina bala kati on divorce pour nani ouais comme yangai mais na biso ka ko ba kina sala sala so non sala ngo po mona ouais comme yangai na pour na lo ba na TV mais na bika ki bo comprendre que ba petit ba mo bala comme ni livre auto prédoté ba zo ki na ba on Mathieu Copé bon Mathieu Copé auto prédoté ma vie maman on ngi sali donc ya na bongo donc za lu pemba éducation te pour ça bana ba ça ba prouver ba caractère na papa na ba on libanda bana biso na ba éduquer et bon pour notre programme ya vient biso Kadiombo bino kuna renouveau qui kedi bobongisi vraiment ndenge nini parce que kuna pena ATNPC ba bongisi pa ko sikope mage ba otako nani ano sanjazo samba vient masumu afunda ki azo kinoko samba isa vraiment nino jifu non vient masumu na zalaka na réunion ya suka na auto zalaki nango ya bemba mama chako alba yango très bien que mutu nyonso za émission oyo artiste afunda ye artiste afinga ye amemela ye akofunda artiste wana ndi
ba memela ba mission mususu amona fundi ano sanjo na yoka isusu pena ya ndimosi donc aloba ka on clair bibo surtout kate boya ndanga te boya ole bisanga te boya senga pardon te na kufunda ba artiste tout ba finganga aloba ka za clair parce que mutu aloba ibongo to landa ndeni ano sanjo fa mbaka so alongi pour ce sande et bon conseil nous opesa na Kisinjora na 7e bagarre parce que ngora biso comme na suka en tant qu'artiste et comédien oyo bayoka ka on a kata renouveler kikedi normalement ils a bien c'est pas une question qui est important na mamunyo sur lobby vraiment ils a question conseil na kopesa na Kisinjora liboso ndeko nanga mwasi ceux qui yebaki yaya to ndeko nanga mwasi eza mabete ceux qui yebaki ete eza mabete mais ceux qui azali na libunga pona oki na TV pe nazalo ceux qui nazana libunga bolimbisanga mais na lobby ponga aza c'est un bagarre pona yebi o nazalaki donc to limbisana pour tout ça biso tout bana Congo et puis tout ça vraiment ba collègue ndebo za ba collègue bomi mango su musika te na okaka zolo bana kufunda na bobeta ye ngana mari tout ça ya ngo lokoteli likamute tout ça artiste tout ça bato mokili to limbisana biloko wana ezonga ali susute soki za ipe ya solo za pété kande no libambo la richesse alobaki soki za ya solo te eza la pété soki za ya solo eza la pékate c'était bagarre idem ngana fortifier no peso makasi parce que c'est pas donné à n'importe quel artiste à bongwana ndengwana pa lobi abisima ba vérité ndengwana pe la clair donc vraiment merci OK ngona mse kimi moi numéro à contact na moi 3 mbote kaka parce que ngonga pinde et combien en souka tout c'est na 1 minute OK merci beaucoup na le à chaque façon l'émission na six sana l'œuvre humaine n'est pas parfaite c'est-à-dire que so ina bungi bolimbisangai mais bopesanga kutu sumaela makasi na courage à lubamba la sima contact nangezali plus 243 89 63 57 667 so bobengi wana sur WhatsApp bozwa ngai bambote nanga na pesi mingi vraiment na bibi Chikola na kata Afrique du Sud Brenda Kaneki la bulldozer et puis Marcel Kuntakite na Europe tika biloko wana Julie Manziba Grajogo na kata ya Jobur talaka ndeza wana donc merci beaucoup na sepeli vraiment bango wana et Zorobabel na tangite sur le tangi Zorobabel na bima beti Pai Santu ve zombie respect na ye yo petika kubima la mwana ya moi sinon vie zombie obesingi te sali vraiment passant Rachel Fala ngana binoto kabwani awa na système ka ya douleur nzamba lola pambola Mimi Mbui extra large na Lubumbashi petite terre propre ya mama Joyce Philo Matadi na Jubek molonga ni ya pasteur Serge Matadi merci à mon coach privé Ezekiel Moutanjiri na katara Ezerich mobali ya mbinji mobali propre pasteur à propre merci lisusu na pasteur Eric Kanzu Mba na Berger Gilles Ka Yembe na église Yahweh Chama en tout cas nzamba lola pambola ba union so bolandi émission savoir plus c'est moi la bino la patrimoine de la presse congolaise merci na papa Kiro Mbengi kitsa motema molonga ni ya merveille Mbengi merci lisusu na vie nanga Clément Kadima na Jerry Mbengi ngala bino to kabwani et bongo na capo capitaine Bouchiri na Jemi échangé na Capella zamba bambolanga mikolebele merci na 6600 votes vient na ngai papa na ngai Oscar na katia et Jemi échangé na Kipasi et pourquoi pas na papa na biso Roger Kimbengi na Matete wala mutu ya Patrick Ndaba Roger Kimbengi na établissement Kimbengi et fils na arrêt Chilombo sur Matete ngala mnoto kabwani awa oyo ki kombo na été na déclassé kala madeso makasi ya Goma au kabate sauf papa social papa Thierry Ndeke les enfants association les enfants du Caire bientôt na Kinshasa na malola pambola bino nyonso bye